Makambo. Mama Mokonzi. Kitoko na lokola moya mpokwa bandeko mwana mama Sofia Puta na papa Antonio Peke no nesengo bamboni bankoko. Mila Louise, la secrétaire de Rose TV officielle. Mama di mama kitoko no kosana lengo na kwanga semulite kwanga ngope ya ntesa teme ya ntolula na mwanzuru zitembe kwesala ba. Et loba le grand mopao Watra Yoka Sauce Maria Fina Yokota Mana Kusha Bangole Carlos Mfula Wanzakana Yolokona Gaferi Chez Mama Basina Misolo Kona Gaferi Chéri Ya Blaise Lulendo Koni Mami Watakumbanga Toka Zena Se Amayata Moumbu Ventanga na Andimi Koche Tuba Yokobo Misalwana Maria Fina Mon papa Ya Laurent Sokoko Papa Berlin Motema ya Mama Annie Libala Bosembo Dimama je t'aime Yo motama mokolo nzambe akwesa bamane Okitoko na yo elutelingai Yo kontisi lelo kimia nesi ya bangole Oh mama oh chérie Mama di mama Anderson Yimikininga. Ah, 45 ans de métier. 45 ans de métier, hein? Pourquoi t'as dit que tu Non. Yo. Ndaku côté les. Hein? Vale. Ah, comme you qui a quelque chose de yo mawo. Tout ça y a yengi. Pourquoi tu veux pour Yo, vraiment on a que la savoir de yo de kiti. Pourquoi Nazo David na Anderson Yimikininga 45 ans de métier wa yesimbaka yaya na tonto na makokoso kiala tonto la makiala kokoso bani mapesa na mbongo la musinga okena mbongo wana Là. okena mbongo Na yibite soko oza kuyeba kama kabuzo salaka. Bisika ni osongana za kutinda ko. Soko yo keiwa resultat ba kupesa ngani simezali toujours yemale. Mikolo yo yili yango malamu. Tate mwashine yo yesimbi pari mobimba na biloko ya bukoku lukula nga tate leo nga pondeza le nzoti bupikili kiboyi. C'est mami bio. Mami bio za kuteka ka biloko ya bukoku e za kuzongisa ke mibali basi pe basi. Mwasi ya papa denye kai. Na tidi yo kuna kenda adenga ke lava ke no zwila ngai bilo. Oke kuzwa biloko ya batu otiwa. Oti biloko ya batu wa. Mais il faut que se présenter na ngate wiponi. Famati yo toni mukonzi ya sona ngol. Mabali ya mama et mami. Grande sœur est provikula. Mimi mama uti Angola ba yigne kisasa. Na lubisa ba. Lukula mikolo yu nai ndekuleo azo sala kama bizetini ya kusokona tindi azo kenda ka sokoma ya makangu ni sokoma pera nani kenda lokutana na baba Tony nkonji ya sona ngo apesa oyilanga otiwa oya nga pe mbongo veka nga Anderson Yimikininga aninga pesa nga 45 ans de métier otie wapi oye pesa nga obona musinga mabe obona musinga mabe obona to la musinga muteme tanga mama bana d'abord qui responsabilité ya kiboya Vois qui responsabilité ya buyaya là-bas moi na mobali mtapesa kanjira yeye mtalaka kanjira yale liboso na mtosa kama bêtise ya kaka kokanisa te télévision ya mkia sasa et quand tu moi na là quelqu'un comme ça aucun dans tek
moi bakula ne bakiti wi iza biloko mususu bima kana nzoto ekuyigrisike panja bakushe yo yuka shangu ya tato ya ndako ikangamine biso ndenge kuna bango utakamba ndaka ayanga panja kana ine bango avake de putu wewe utamba tala tika makambo ya kulala ne bakiti mais papa toi sur la quand même toi bato obi ke loko yo sali ezakate comment na ba pesa ngambongo na sumbongo ti yo la musinga yaka est-ce que tonton la baki à la cocoso a ko se pena mais on se pena ote papa est-ce que bolingo ko belo za sama mo no ngoyo ke mo na belo oli na zo belo na zati oli na zo belo na zati oli na zo belo ko mera maite mi ko opération 3 points verclair ozo kanga makani na mali vite nani parie kama kama ke na yo wan kanga mini okulongo yusufu te opération 3 points na kufu na champion du monde na ginde na kama na zo Kutulu nango motema kasi kisi na yango te se posasi ya moto oyo ozali kolula lokola na lula moboto yembe kisi nanga moni wa utana bopwani we timai mama baby mais batena pesoni bébé baby elo sana vie na ngai so bilamanga na somba banda ko bilamba te ni so ngam na somo ko pesa nga vie bébé pesa nga vie baby ombe malamu lelo no tukte te ombe malamu pour changer l'âme de l'idoni et là on a saisonné nous sommes changer l'âme de l'idoni parce que mayebwana ya lelo sali yango bien ouais je kana zaki lolita ndala mayi na bwana sawa zaki nani lolita oui ayebolam azomika par rapport voilà à propos ya lolita ngo laisse-moi te poser quelques questions tu vas dire oyebaka baprojet na zaka nango mpona lolita oyeba yango bien. Parle-moi un peu. Oh, ni Lolita Salavada Simananga pendant qu'il va la kenda comme ça. Ça là il est bébé. À ça que l'autre. Oui. À ce là bassin na ya bon si ndako. Si la bimekeko. Bon. Et tu vas dire. Soko zo bomba mwana. Olingite. Papa na ye ayeba buzoba o mwana no azosala okopeye bapo kase yo moko mwana oyo zemi na ndako na ngai set na yo na ye na balabala comment tu peux imaginer Paul Olenga na mwasine Trifen Olenga balobi na nga Serge bongisa makambo ya mwana tozwa ba mikanda nyonso biso tobengise awa na États-Unis. Tokotinda société nzau aya azwaye pour que baya awa na États-Unis yo sango nazo yoka na balabala olie yo oyebisa ngai na yeba oyo mwana zo sala toluka ndenge tokobongisa mwana pour que dossier simba Serge na ngai papa yo ozwa ba information libanda pona mwana na to ozwa information pa na nga mama o na boti mwana soki yo mama obombeli nga information olingi na zwango wapi ah non Serge na ngai yo bidé que mwana biso na ba adversaire bela na avenir yo oui mwana na yo makambo zo sala na balabala na quartier tout va dire je vous mets en garde na yo na mwana na yo mobile na ngai mabe oko supporter bébé pas à ce niveau aza mwana na yo za na malam pona mwana na yo azaka ye moko mwana bandi bondumba non bébé na banda nie chérie soki mwana ati loko mukuse ndeka za ndumba non papa to dirigera mwana so bien to contrôler très bien bato bazo bisa yo bandi ko problème na ngai te ngama na ba famille na ba na kota kate ni na mapango na bana na hôtel maraté chérie merci. C'est ta fille. 25 ans, on a moi, moi, non, attends, on l'a raté, à quel n'a pas fait pas mes balités. N'a pas besoin de moi. Carlos, moninga, kosambela oui, c'est bon, sambela na lona yibi. Mondo linga ngabwe, ngala sanga fiolo lengete. Ko na kata fungo na lati hotel, ko kata kata ndio kwanda le kata c'est comme si na so ndeni te.
ngelo nalinga kwa sérieux na vie na ngeza te moni bika nana mwana mbola papa biso atika na biso toza ba mikinga na gamfo nanga abokola biso ka yemo wana passe ti to ko mikolo boye non lobi na olinga papa biso quand même aseka so moni ko zo ya ndenga solo on peut se chance mais so moni ke ozo ya na sima ko sambela po lobi o saba aventure pa nanga papa s'il te plaît tikanga s'il te plaît na po na zana besoin o lelaté nana nga besoin ya makambo belebele ti s'il te plaît papa mon aventure na âge sur aventure et simba na moto ma sœur obi Verona ni pardon Véron bolingola OK ma sœur elo na ko ebisu ezabo donc c'est normal pour le bandeng wana pona ni oza mwasi naza pe mobali ya liboso te onga na bengi yo nalingi yo okende peut-être eza bamibali mosusu mpe oyo balinga ngai mais ozwi nde conviction ya olinga ngai Carlos eza ndenge moko ngai pe na balabala namona basi ebele no bakonvekaka nga te vero na église basi baza ebele bakonvekaka nga te. Donc tu m'as convaincu ma sœur Véro, ce n'est pas pour kata fumbwa mais okonveka nga kapo oza mwasi oyo natali na sepele na nayebi si yo na odecevoir yo te olobaka boya ya soko oyebi bapromese oyo akozanga badéception na vie na zwa na odecevoir yo te na kodecevoir me na suka yango déception ta ya monene yango nga na banga na makambo karo peut-être mpo na lobi yango na lingale nayebi so nano lea mosusu ondemelanga ma sœur tu ne seras jamais déçu. Vraiment je te dis vrai et franchement tu ne seras jamais déçu. moi je le problème c'est na yo ki yo mais papa saka toi tu t'attends maintenant. Merci. Tu t'attends ok na boye. Oui merci. Je crois sur ce numéro yuko zakana. Merci. La passion de Rose TV de Makambo. Mama Mokonzi. Au moins lokola mutu lokola Dorcas Lola te mutema ya HDV image. Oza na Paris. Ah mama Dorcas Lola waka na France. Kasi yango France na Paris loko moko. France Paris déjà capitale ya France. Siko Dorcas Lola banda kokuna. Abingi ngai bisinga bi mama mikolo ya zo kubinga ngai aza kusalira mafuanga. Oh, mobali motako sela mwasi mafuanga. Yo, uza kubare. Angai. Yo uza kusalira mafuanga. Il paraît choqué pour ça quand malike maman papa ya kende France. Kende France. Choqué mbongo na yibite ça kani. Na salela kai bona okela kai kanda pu fala pesa ngai ya pesi kampo. Na jazala ki mama lpini. Makatuka ko balenga makambo ya detali ngai. Makambo na ngai ya mbongo yo soko yo kilika mbongo na ngai ofungoli miso. Omoni likambo ngana lubino tikanga na tikana yo linga tendresse soko ko maka bana ko kaka koloba ti. Iza ba tendresse. Mon mari. Ngai kam écoute d'abord. Amour. To zango seli. Soko ko sa makambo tenga na to ko yokana te. Miso. Mbongo balocataire nakomona ngo te liboso kala bala baso nani po balaka na Afrique du Sud mama SP na mama Ignace na Clarisse bango nyonso balaka na Afrique du Sud liboso ava bakende ntango babande kovanda na lupango na biso bakopesa mbongo garantie yo kolia onayebi te mbongo ngo bandai kosala nango nini nakanisa ko change na silika olobaki ko change nde balokatele oyo bakoti nakomona ta mbongo totyaka ngo wapi soki nalobi wana nga mwasi mabe soki nalobi wana nga ankesaka makambo nyonso na Lomboto ozali ma femme que j'aime bien légitime prostituée de ma cœur kobetaka nga na lipuniti yokanga amoni makambo mbongo ngai nafungulaka yo clairement et facilement sûrement. Ngana kokoria yo mbongo te ma femme mais ce qui est vrai na kubombelo te na banda ikuluba na banda ukanisa soki na lobi na yo koko silika na sali soki kombele mwana za koma kuna kira donc na za kubongama na kende semaine toko kende na yo passé to présent posé nan bon semaine banda
nde naza kusala jour na kende kuna ngamo kuna yiba pe lupangu ndenge nini komi baza kusala ndenge nini baza na kuna contrôler pe na ba toilette soko kende ngana yo na mukuse ukende sala nini mama ukende sala nini oh nakende ko yo jana bokipation na yo kenda kata mususu ke kikolo ke kuluka batu na yo na kikolo ukende kikolo po kende ngana na lupangu oh kitanga mokongani na swadi nde sali ne eloko ne sali wa te atika nga batandeti wana kaka njoto likapabo ngana singi seto na damu simba likolo obingaka na susi so na balaka mobali na nga mosusu me na bota yo se kobotaka te eloko nini oh donc yo zana posha kubota ti lelo oh mama naza kusala nyonso na mobali asalaka naza kusala bo yo moko oza kopesa te nasala nini napesaka kaka resultat moko nakomona te kasi ngai naza kosala oyo boyaka tosolola natika makambo wana kendaka nakolanda yo te yaka sikoyo yo ozalaka bomokili bana akobenda yo sini okimaki na intention nini nakoyoka yo te yokimaki na intention nini fi wana omoni Olivier ekolonga motema ya Ornella ekolonga ya na bango Gina bolengo comprendre na Olivier bokolongo na biso ke bango batindeli nga biloko ba petit wana otino vana na Lolita boefoza ne bien bakado beni makambo etali yo te makambo te tango tema na boyo yebaki teke nga na zala jino la kolini no nga na monaki yo na yango yo so balaka yo batinaki biloko okasaba baje lelo so lobi bien oyebanga ya makolo normal bazolinga nazoboya mpona yo tinokesaka lelo soko lobi bete service okokanga yango dope ya oloba nanga fie na botemaki azali nani na explique oyo moto abengi explication eza clair te eza Olivier bokolonga yo taba tema na fille wana na polini ninga amona ebino ye sanga kolini ezalaki na maboko mais otoka mimi na balabala ye tanga asaki ona na chambre boyo lukelanga esika ona kosalela ngo ye asalaki na chambre nano kuto omoni te soka lobi bien tobueni zelokosi tobueni te okosi tobueni tobuena te okosi kaba ntango yo leki so bangana ofoya na te kani na ete soso kememanga mpo bafili wana yebisi Lolita, kobeta betanga nde mwana solution. Mais kobeta betanga nde solution. Mais oyina tike na bamba yo na tuno na tike na bamba oloba nanga filo na saki naye tika tana ko tana na boki na mosi na zana ko okoloba nanga ezila na bamba ngo lelo na ba loba na ba Site mabaya. Aibisinga. Abina ke bale la moi. Site mabaya sa motina. Ana motina. Mère. Ana motina photo te oyo ke no bale. Beni. No beta. No beta. Tika bo. Okay, la tsala ko fi. Kana tiko. Donc chérie. Simba de la simba. Na simba. Ata tena suku. Kaka bolo suku linga. Ben no beta. Okay, go. No Chibango, Papa Dunda, Don Germain Bacheli. Mama, kopanso bando bandaki. Tokola na moi eloko. oyo yebi na vino ya mwana Ya mwana mama bo changer. donc la pe bamboma Tokola na la kuka lelo. Siaga eboni kola la bo omela magula. Yebi le teo ko pa tu siaga pe. Oli comme la ni cerveja ni whisky ni magula. Tosomba kama pamba. Mama pardon, ngana mbela kuka.
Maman prophétie. Le lieu de tout là au pan. Qu'est-ce que ça fait? On a entendu la qui. Non, on se connaît le lieu. Nous sommes dans le thème, nous sommes qui nous tambo à tambo. On a dans la table. Ne va que le petit. Et donc tout pour tout bébé à tête. On va vous vite bébé à tête pour te prendre la tête quand même. On va dans distraction. Tiens là. Maman le kalo. Ukendande bongo. Nini? Mama. Usaka boye wana kaka. Usaka boye lo bina boati. Usaka. Ekilibo. Bon manqué, n'a pas pu voir. Tu n'as luka ye. Donc okena yo na ba Nigeria se ba Sénégal so. Mama, ndande ya bilana ba vertige ya lobby na ya lelo ona to kwa na sikolo. Kana bosi ngana bi. Maman tu n'as sokole basani yo. Journal le bien moko sani fani na sokona. Ngapana kaka. Me na bina na ngapa. Mobile salela ngami nene nzoto ya yeka ngomala. Asalela ngami nene yemo kwa pesa musika na ya. Mando mando. Ça va bien. Ça va. Ça va pas pour la tête. Ah! Nabi Maman Pona. Ce qui est dans le Pona. Maman combien? Voilà, Pona n'a souk. Ah! Oh combien? 15 personnes. Oh, tete. Moi ça moins cher pour moi. Oh. Et na kasi ko za mnene ya mweza ba 30. Ouais, non, mnene. Ah, c'est donné bien. Très bien. Ce que le gosse c'est quoi? Maman to ko bombisa. Ah, Carlos c'est à la PC. Ah. Ti sunganga ndeko no. Bon, c'est là on me dit que ça moi $5. Eh, t'as téléphone na kotika na ngata, hein? Où tu mets ton téléphone? Sonye, oh, vous t'en divine ici quoi? Tu mets téléphone à ta mosquée soit bien. Ah oui, yamba. Ah oui, yamba. Ma chérie, t'as toi là? Tu vas voir. Dans la foule dans l'hôtel. Oh, ça, on sont bonnes en table. Natomboli loboko pe nazogire na kosombela. Maman, merci. Hein? Merci. Dans 15 minutes, tozoya. Bunga la lobby na chambo. Oh. Ah, je veux voir. Mais il a, le blanda na vandi ka. Na mara ko ko na bisai. O vero, mais mi ko no bi ma minga o. Como ko ba so bi ma na yo ko na ba na bi ma dan bi ma te point. Isn't that thing here? Aba ni ko finga ngo ngara no ba no bi ma minga so lo banga bi. Papa kuta yebi kamtoko papa la baona na grand frère bazalaka. Ozoto motema mingi, okoma motema mingi, na sozo kende zele banate. Wala banga ah. Nzambe na ngam comme karo so lukela na vie. Oh Véro, Véro. Non, bi ma foi. Mais té boté. Bandanga na yo tolingana. Est-ce que c'est tokota ba? Oh, bona ndako wala mama. Non, nazo tuno. Tokota jaba. Est-ce que na mo di no tel? Mais ce que ezanini tozo kende Véro ya otika ngai to kende boye otiki ngai place na bando kende na zongi na ngai na vie na ngai omoni ba biloko ba photo vie na ngai papa toniki tsungu sona ngol batindela ngai na ngola talo omona ba place atele makaka pembe bleu donc nyoso atele maboye yango yebisaka papa na grand frère nga na bimaka na kenda sika mabete po nga pe na memako sika mabete donc elingolo ba Véro yo nga na oso kaboni Véro kendaka botel Véro kendaka babar ma sœur nga na yo bongo ekosimba te po nga na omemela yo tant que sœur
est-ce que nga soki na bibi ne pas na biso bon yeba ke na kende na kona no tika est-ce que pour na bibi pas na biso ba comment longi ba comment longi na ke vera au hotel vera au bar vera au tika Carlos bon lo ba bon c'est ko papa na grand papa ke na kotomboka nyango na poko na so mi mamingi moni pilo ofia kisasa c'est ko ça ba ndenge moko boza ba nzela moko boza c'est ko ça tout moi sérieux Vero nasaki wana na osomba lisusu te oluka mibali oyo bayaka na nsima na bango basombi omoloba na kozala na mbongo te koprofite te kozala nozamba lelo te yango mofinisanga bwa sikoa kasikina awa ma copine de moi. Non, là, t'en as dans la zone ici. Non, mais t'en as dans caché. Babi na omona. Quand muto mwana. Quand ndio yebeli kaposo quand ndezale. Bala ko. Bis. So sexanta. Acho kendo zana mwana te loko te bala te yaya. Na boli bala te so ke makambo bon. Yo yebi hein. Si ça va t'occueillir ensemble, tu commences ensemble, mais si ça va pas. Babala kuna sentiment ti. Babala po yebi ni bali za ti bokoko, babala kuna sentiment. So makambo ya malonga, tu vanzi. So za malonga. Eka conseil, moi ça me manda na babala po yenga boye. Bandela ki mona kwesese? Amene papa na yi. Ça va. Mon bon. Ya bubala mwana yi. Ah? Tika. Omoni vraiment eza bien mobali ntabota mwana me aolakisa affection moko lokola mwana ye mbati ya libalo tabota ye pardon tabota te papa mobokoli oh mama nini obaka mabe te tabota ye kuta kwangana yoka ye papa na ye. Ah, il s'agit de la cuisine. Ciao. Qui t'a beau, hein? Il y a pas de bébé. Batela. Maman, problème. Quand le monde a goûté destination inconnue. Je sais que tu as des noms, ça fait que tu as des noms. Ah bon? Ok. Nous sommes moya. Plante na olo te, yo zo fini na mai. Ya wani dubuti din. Nani? Enyo. Yo so mwana na plante. Wa mai le ko busi te. Te la na uzwa. Siko zo bina. Nani? Nani da nji. Ah? Ake kuta nji ndani. Itende. Mande, ozo kenda. Ake kuta nji ndani yebisi. Lolita. Mwana na sengi pardon. Yuka kata souci ata mwa soni muke.
ata mukie ebele te osina biso ebele olobaka te mama oza contre ngai tout ça bona boye oyeba kosala mwasi kitoko te mitala na mingi avant nga nakomiso yo moko mitala bana nasema nzanga na yo mimata omitala apres olobaki mama naki kotala naki koluka jino ozoka soni te pesa papa te ezela pardon balobi ke mama na mwana mwasi bazalaka bomoko bapesa na conseil ma fille je t'aime beaucoup nakolinga te okende kotambola na mibali oyo bazanga ntina wana aza mobali ya niveau na yo te ma chérie lolita na ngai pesa nga respect na valeur kona kati nasengi pardon ma fille kolobela oko te kobima te kotala ndako latali kuta se changer vana na totala télévision nasengi pardon bébé vous avez une très jolie fille na papa no kutu avana tala kabile non 7e merci beaucoup bote na mwana kitoko musko mwana musko na iloko bongo pe mama te ko benge iloko ta mbali nzo mona ka jino libanda para se kosa route tantino eza mobali ana mobali pena na kata mibali moko ya kale ndenga za misilibo oui nazo chance bibatu tu ba oluka ba mibali ngana zo chance Dieu la télé msinga linginga. Eza grâce mama beaucoup misanga kuna mwana mayele. Mena ngai lolita na memo wapi. Na bima to la kimbangiste faut comprendre que non wana za mobali na yo te pe niveau na yo te. Mama niveau na oyo so lukela ngati la koka na ngai si. Niveau na oyo so lukela. Ba musicien ba tubasa na bango na Congo mona ka bango te. Ba la théâtre ba na bango na Congo mona ka bango te. Ba député ba na bango na Congo mona ka bango te. Na ba dokotanga ba qualité mi ba ba na linyo na ngana na tunanga. Siko jina to pese banani. Loko azabo to. Mais asa ba niveau na ye yo za niveau na ye. Ni mama ezalinga mama pardon na retard yo aussi. Obimate. Obimate. Na biso loko ngo tsana mu pakasi obimate. Bima la ta sana tala. Ngapela kilimia. Donc ya wana gedi. Boni moyeko. Ozo ta soni te ba geno mama e wana mobala fina ngata la qualité. Quelle est la qualité ça? La façon de Rose TV. Rose TV nde makambo. Oh, eza pena nde nazoyebiso nakosa poani. Ta makambo zala nango. Eza pena te nazoyebiso solo. Problème eza boya. Problème eza omoni ti makambo wana ye ya voyage. Nga pena nazala na posa nango te. Mais yo salaka yoyebi nazamona mobali bien que ya Baptiste azana yo moyebi nde ya Baptiste se comporte que donc il faut penana kendera Luanda te donc si pasteur de la foi oui pasteur de la foi lobby te a voyager mais ya lobby que nous allons na compte église non nazokende na compte ya église mais il faut pas travailler dans un mobile il faut travailler na travailler yo binga na encourager puis oyebi que non ba misala belé ngambo ka mupaya kuna na ofanda te nani vero oh a compliqué nga pour ani ata moi si to solo na ye te a comprendre ki ayebi que non que Luka pona bola mona elobi tozane même moral kasi oyebelo elo ngana salaki nga sali na pour makamba wekende bien et doser véro très bien na utiliser kaka mama fina dona fina kaka dona fina moko ya Rose TV oya Hollande voilà ngana yebise mer pardon solo la bien na véro pour véro mutu do ki so mazo mo net so na kelwanda na okima nde mère fina yaki ko doser ya merci vraiment merci so na komi Luanda wando za ba père ndeko na ngai toko la façon de Rose TV nde makambo. Mama Mokonzi kitoko no lokola moya mpokwa bandeko mwana mama Sofia Futa na papa Antonio Peke no nesengo bamoni bankoko Mila Louise, la secrétaire de Rose TV officielle. Mama di mama kitoko no posana liango na kwanga semulite kwanga ngope ya nsesa teme ya ntolula na mwanzo kuzitembe kwesala ba
eloba le grand mopao watra yoka sos Attendez. Très bien. Et là, stop. Ah, les gars, c'est quoi? Nous avons Regarde, peso, eu uma vez da moça tem, era monte. Sai com a macha sauce. Maman là. Maman ça dit? Elle est là dans avec moi maman. Elle va être que non ça, elle voit elle non dit OK pour ta là. Maman ni en taba. Moi ça papi ma. OK. Yeah. C'est quoi ça? Là. On doit manger oui non ah, on doit la mater ah. Oh. Non, ça va j'étais. Ah, non, ça va j'étais. Ah, pesa, tu connais la canne dans la vidéo. Ah. Non. Quand il a caressé, franchement, des fois, je me sens. Non, c'est normal, faut sentir. La suite, ta sert, faut sentir, c'est normal. Au moins, aux abattus, vous avez dit non. Ah, pesa. La façon de Rose TV nde makambo. Mettant un peu de donc on même pas d'assurance et là au moins pour que la boutique à la éviter quoi éviter Vera nayebaka tolinga tomemamela ndenge nini Vera nazwi biso très bien position ndenge nga naza nakoki noko bima pa bino te. Et cette question ne veut pas la sauter. Le problème c'est que on a bien proposé nanga chérie nanga na habité mais tous alors déjà spoil pas na biso seulement que mabolo ba ngeza sérieux que un jour roya obonorenga ngana ondimela yo ngana biki oza frère Christ na biki osambela na yebi nanga mais pas na biso quand même ba mona quand même que Véro a fait un mouton boye, ma vie qui mouton. Qu'est-ce que la présentation? C'est pas présentation que ma prédote. Prédote c'est juste un grand frère nanga, papa nanga yebi que à tel le sous ma monio te que ok là je vois. C'est ça numéro. Vous êtes sûr na yoto comment? Parce que on a sûr na futur nanga que tous allez bien tous ensemble. Mais yo c'est comme si na évité Carlos. En tout cas na comment douter na douter. Pour chaque fois soit toyé na yo, soit to remettre en zela okoko comme pas abisoté. Obangani. Véro. Oyebi eloko moko na oyebi so est-ce que oyebi ke Kinshasa elobama banda bakoko na biso kezalaka mboka kotika mwasi te vrai ou faux? Ah bon, est-ce que c'est vrai? Il y a des personnes qui sont batika pe basi bakoki ça. Il y a des personnes qui batika basi simbate. Ce que yo tient na ka ke so OK et nous na ça donc dans le sens que ce n'est pas ça moi tika ngezate na ça moi sûr que so OK aux anneaux na sûreté. Non, Véro. Yus oza mwasi nga naza mobali nga naona nitufa banga eza ngai oui fana banga kanga na mwasi ka zela nayebisa yo oyebi boto oza nango soka nalobi na voyage ka ndenge wana oyebi ke motema air moko ezosala pasi puisque olingolinga te lobi nga nazokende non écoute d'abord Véro devant yo na mona ngo eloko mon Dieu na mona ngo ka non to obi que to se comprendre non comprendre pour ani siko mama nayebi te nasala nini oyo kutu mbongo ya mawa nazwi nakende na mbola yango naluka nakende na yo eloka liboso ya mibale nakende kobima epa na bino il faut se comprendre mpo ngai avana tiko na mboka oyo ndenge tosola masolo na biso boye mpo ngai na voyage il faut se comprendre Véro oza mwasi il faut c'est obligatoire to se comprendre mpo ngai nakolinga te na voyage natiki mwasi moko tozo se comprendre te
nakozala na bakese kese esika na okende voyage yango mie vona anilango nakende nga lisusu te siko nazwa problème na ndako mama elongo nga na oyebi soko zano atimia mela na yo mai ya pio ndenge nga na okende boye ta nyonso oyo nyonso nzambe apesa nga yebaka tokokabola forme nyonso nzambe amemela ngai yebaka na kosala grand frère na nga aza papa azali na osala effort makambo oyo etikali bango nde bakosala La façon de Rose TV nde makambo. Bon frère. Il y a mon aboué. À quel état? Mon frère. Toc toc. Hey! No! Nako yi fere! Velo no baye! Oui. Manja fui! Papa Zabi. Abeli! Il faut une table pour moi. Bon. Ça va pas le monde qui n'est pas là. No, oina potino. Oina kano. Alimaki, akimafanya na baba baba papa katoliki wana. Alingi barenyo bon. On a fait la tortue, Noko, likambo ya kokama noko. Ngai noko na olo bango na misu ya vero parce que papa zate noko sundola biso. Docteur Montana Malongi na kati ya Luanda. Abengi Dona Monica, maman sociale. Batuna est-ce que noko na hôtel ka bino ka ngabi noko pena en tout cas ra depuis ka mama kufa noko pena en tout cas akoma ya ra vraiment babengi boss Elvis Konde pas grand jour ango tant boss Elvis Konde so kota na ka entreprise akutana Jess Konde mon ami très mignon très gentil batuni ka babi est-ce que papa hôtel ka balava Noko pako ataka balava. Balobi te façon ya ko exposer nga parce que Dona Monica tata mwasi na bi mama leki na bino. Okufuna ngepa na été parce que bango bike souvent na bango ngana bango na benga batangola mingi te. Parce que obenga we amo ete ya dérangement na tika bango. Mais yo bango nouvelle na ndaka ke wa kizinga na ndako te. Mais je suis là. Na ke na mata na ma chevite ibana na bota ku machite na fa nganga na ndako. Et puis on fait à 30 ans. Il y a un couple qui a 14 ans, l'autre a 16 ans à Mabiélé. Il faut s'adapter. Adapter, oui, vraiment. Il y a un peu de déjà avant que les gens pourquoi c'est la forme, il y a son droit de s'en partir sous space. Il y a des lacs, on fait si mon papa venait de vous vendre, la chose ça va. Tout ça, lui, c'est bien, quand on met des locataires, c'est un problème. Bon, les locataires, voilà. Est-ce que tout à normal pour nous ça fonctionner dans l'État. Salaire est non 100 000 francs par mois. Camarade naïf. Des chambres de salon. Camarade naïf. Ye mutayela kabiso ye awa camarade nanga azana mwasi na bambale azabe 3 mois un pays. Sto tunie akofuta na bafuti bango te na tozo biso bana to vanda tingo bafuta bango simeso osumo randa. Afuta ka. Bon, next ngai boye. Comment on va dans le ministère de l'Industrie, dans le secrétaire général, Papin Tsumbu, chef Flora Bachike, le chef le directeur Longolele, le vieux Simon. On se passe à Konzi, Papin dans le Liban. Alors, Nicole Mobouli, na maman est génie, quand dans le ministère, dans le secrétaire général du ministère de l'Industrie, Babité, au moins il paye comme la banque. Si la banque a dit que muke, yango bazoluka ba procédure nini, po ba longola bango na banque wana, ba ke kota na banque mususu. Et le mususu ndesa meza intervalle, mon intervalle wana, c'est toute une procédure pour que ba longola mutu ana banque oyo. Papin Tsumbu ala bia ko futa. Est-ce que aboyi te? So ngi oyo. Bon, nanga ko tuma ba locataire mususu, na moni. Bon, siko awa, tatama sa bino azapo awa, izeke tama. Après, il y a Judith Kimberly. Parce que il faut avoir passé 2 mois dans Kinshasa. Nanda ko kanzamini, ba voilà tana nek so na sima. Ko futa. On fait pas le futa le mot pété. Oh, ba vana ndako. Ba chambre chez za ba chambre za vide, alors là ça va. On veut dire sécurité pour Isé ali sana ke au banga kimbangu pona kulunda ba yolo. Ba tati ko kuna sute.
ngamo na chef na bango babanga ngai na kimbangu ngamo de chef de mosito zui aveli mon pono ozui lokolenge chiba kimamba mbili bondo nyangara so na bimara to so chen mangu la lobi oncle omoni kuluna kuna ze esprit mobimba omoni na tembo omona ngaze omona lo pasi na oseka na olie ozo omona na olie na ngai mais so na kuna esprit kuna kama mangu le kotinyo mimi si na lo